Heure moko navandaka, na mitunaka: Kongo ekobonga? Ah, heure moko mona oyoki mwa découragement, olobi Kongo ekobonga te. Mais eza na eloko moko nakoma comprendre: Kongo ekobonga, parce que naza convaincu ke Tshisekedi aza wana comme pont, hein? Aza wana lokola pont oyo ezozela président oyo akozala mieux ke ye. Bato mosusu bakoloba na nga: oh non, azosala eloko te. Quand même aza na patriotisme. Eza nde sikoyo bato baza pembeni na ye nde motu baza bien te. Kongo ekobonga soki biso moko toéduquer bana na biso lelo, na biso moko toza na comportement ke Kongo eza mboka na biso. Toza na besoin tomona changement, toza na besoin kimoyibi esila, toza na besoin mboka na biso etongama etula. Mais ezosenga sikoyo bamentalité ya bato ebele echanger. Même population congolaise, il faut mentalité na echanger. Omoni mentalité wana ya Kongo ekobonga nango te, Kongo ekotikala kochanger te. Aya, mboka oyo esi ebeba kala. Biso moko tozoprononcer mboka oyo ebeba kala. Sikoyo so mboka oyo ezocontinuer kobeba, tokomi esu kobaluka, tokomi esu kolela biso moko o nde nini mboka ezochanger te. Mais ntango biso moko tozoloba maloba négatif ke mboka echangeaka te, mboka oyo ekotikala kochanger te, après tozokama mboka ezochanger te. Tolongola nano négativité wana. Conseil mosusu ezali tolongola nano nkombo Barwandais na monoko na biso. Topesaka bango base makasi, eh. Barwandais bavandaka te, baotanga nkombo Bacongolais. Bango bazalaka bavandi wana mpenza, baocalculer nde nini bakoyiba Congo, nde nini mpenza bakotravailler bayiba baidentité na biso. Mais biso oyo nyonso Rwandais, Rwandais, topesa bango ngenge pwani? Tobakisela bango ngenge mpo na nini? Tobakisela bango ngenge te. Totika nanu Barwandais basali boye. Katumboka moke lokola Rwanda, tokomisango nzela eleki biso na monene. Katumboka moke lokola Rwanda. Bandeko na ngai, Kongo ekobonga, ezodépendre na biso ya lelo oyo. Nalobi baparent na biso te, nalobi biso bato oyo tobotama na ba 1980. Ezwa biso bato oyo tobotama na bana baboti na ba 1990 quelque 90, ekozwa bana babotami na l'an 2000. Mais eza biso nde moto toza baparent na bango, nde motu toéduquer bango bien. Même ata bato babotami na ba 1970, 71, 72, 73, so bamentalité bandi kochanger mentalité, to bandi kokanisa Kongo na biso. Il faut tosukola mentalité ya moyibi, tosukola mentalité ya lokoso, tosukola mentalité ya égoïsme, mentalité ya na ye nawelela mbangu mbangu, nga mpe nayiba ye, nayiba, nayiba, nayiba. So bakangi ngai, naluki maladi, nakimi, nake Poto, na kozonga lisusu te. So tolongoli mentalité wana te, ou bien toentraîner bana na biso te, na moment oyo nde toza boye, Kongo ekokende liboso te. Totala Burkina Faso, eh. Mwana moke moto azodiriger Burkina Faso. Bato nyonso baza pembeni na ye bacomprendre vision ya président na bango. Balobi: tika tosupporter ye, tika toaider ye. Tala Burkina Faso, aza so na niongo, baza tata lisusu na niongo ya mindele te. Mais biso kaka tout le temps, tout le temps, tout le temps komilela. Bonne journée. Eza kaka conseil.